KW, Congo ma solo. Avec Congo Dialogue. Congo ko solo là. Makam, moi danger di. Kito. CongoDialogue.com. Makaka passe, talakaka. Talakaka mboka, talakaka. Santé za pena très bien de Jumuneli, mais yobi kaka mboka tango za malade, bisotu peto za malade. Mais. Toujours continuer kaka toujours na musala oyo mboka na biso Congo ebengisa biso na bino bayanik pour na to pesa peuple na biso ba information to mobiliser bango pe ko conscientiser bango pour na mboka na biso tozwa conscience ya ko telema ko bunda pour na mboka na biso vraiment bazui réponse puisque to conscientiser bango to loba bané na bané balingi ko yokate mais lelo bazui réponse. Mais tu dois continuer à t'écouter, tu dois continuer à conscientiser bango. Yannick, nga na ye na ndako na yo, na sa lokola ndako ekomi ya nga. Yo mokolo ndako ekomi lokola mwana na nga ya mosala. Hein? Ata tolobi ke ba vansa biso esika moko nga naza mokonza ndako yo. Basala tu nana kokoma mokonza ndako yo to longola wo wana. Est-ce que nga na koninga? Nga deja na pikla wana. Non. Toza na bolingo te biso ba kongole, pe toza na mawate. Yali boso na pesi nano, ba kongole nyos mbote mama na bino bena, a pesi bino mbote partout bozali. Ba diaspora ba mbote na bino yango yo, mbote mingi vraiment na ba resistant. Na pesi bino mbote, mama bena bino na kati ensemble pour une nouvelle république enor en sigle. Biso toza kolinga te, ba kende na belection. Toloba ki ango peto lobaka peto zo continue ko loba mboka wana to koko kende jamais na belection le contraire il faut to kende na transition sans kanambe transition sans kanambe kanambe d'ailleurs biso na kati ya ensemble pour une nouvelle république makama ba gouvernement na bango wana to yebaka ngo te to kota kate ba fond mandat na ye wana et si et cela depuis 2016. Mais to yebite azo luka nini. Alors, il fallait biso nyonso ba congolais to sangana. To zala ensemble, to lobali loba moko. Pas question des élections dans un pays qui est occupé. Pas question de dialogue. To zo kende na transition. Biso nyonso ba congolais so to yokan to boyi. Tala mayela sali. Alongul ba kandatire ba congolais nyonso eh. Surtout ba o baza un peu populaire. Sorry. Alongo ba candidature na bango nyoso wana zo sala pona nini vraiment bo poza bo comprendre moto wana te ba décision wana bino bozui avant to sala ba élection tu ominda ndongala ba Frank Diongo ba ndeko na biso nyoso baza kuna ba politiciens wana ba women kuna ba innocent baza na kata prison il faut nano ba bima bo sala yango bien pourquoi bozo lo bateke to ko kende na ba élection te na occupant. Pourquoi phrase wana ezo gêné bino po boloba vraiment to zo senga peuple congolais. Ba diaspora nyons, ba résistant partout vos allées. To yebi sabandeko na biso na Congo, pas question des élections. Ba élections exactes, pas question. To zo kende biso nyons na transition. To zala bo moko, to lobali loba moko, to zala na bo lingwa mboka na biso. So ki biso nyons to yokani, na kati ensemble, li sanga ba Congolais, po na Congo ya lobi. To lobaka li loba moko. Ba élections ya nini? Kanamba za wana esika lingi akende. Me akutika kulinga kende te bandeko nangai. Ako linga kende te. Ako linga te. Alors, alongo li bino nyoso kuna. Lelo azo kreye mwa problem na Sami Badibanga. Puisque Sami alobili kamomoko ezana nzela. Abali o kreye ba problem. Ba voiture na ye nyoso mitu kesike zali. Eza encercle na la police. Bomoni makamazo sala. Eza mboka na biso. Bozo we la nini. Bozo kufi la nini. Na pesa kabino kake exemple moko. Election na leader de leader. Papa Tshisekedi. A gagné qui mosika na kanambe. Est-ce qu'a régné qui même Félix papa pour nani besoin de ma belle élection. Est-ce que na papa tu sais quel grand politicien. Est-ce qu'a régné qui a gagné qui est-ce qu'a régné qui pourquoi boningo ko yokela batuté. Tout te comme kambwa na belle élection na ba machine na bine zali triquer violer tout na kat. Botika biloko wana. Tout focaliser biso no sika moko. Tout lo bakaka li luba moko pas d'élection au Congo. Jusqu'à ce que kanambe tozo pikola akende libanda omoni ngana lobaki peto lobaka ke ba opposant balingande baza mitema mabe balingande ko ka peuple te et puis ko kende élection na pouvoir wana ya occupation ezali ko nier occupation na Congo. Oso comprendre ko kende élection
na batuana ezali konye ba fausse commune oyo bakufa na Congo. Vous comprenez? Kokende élection ezali konye sous tutelle ya Monesco oyo atia Congo. Vous comprenez? Na kati ya occupation. Vous comprenez mon frère? Alors, donc yango tozo senga na ba opposant. Bon comprendre que mboka ezalaka occupé. Toboyi na biso te nzela na bino bolobi ya élection. Oui. Mais élection boko kendango na banani. Bato tozo kenda bango ba élection, bango de babumi batu na kamuina sambu. Bato toko kenda bango ba élection, bango de bazako massacrer batu na est. Bato toko na bango na élection, bazali ba Rwanda obino moko bokomi koyoka ba nationalité et komi ko bima to yo kinde ko ndeko sami ba dibango. Asala kina batu wana. Parce que premier ministre ya occupation mais tango ba boycotter candidature na ye ba boy yango aleki alobini ni ke non il faut ba kene na kotali sa ba makila ke non aden basala aden batala ke non mutu mususu ayaka soki aye mikolo yo azoso ba identité père mususu lelo na landi azolo ba o Olivier Kamita tu tatana za kamwindu ndemi ya bima pembe osomona donc ezali buzoba na bino ba congolais lelo ba rwandais ba komi kosakana na biso ba rwandais ba sakani na biso ba rwandais ba komi kuluka ba mema biso na ba election yanko na machine ya voler o colonel nanga e congolais ayebi bien que non ba machine wana eza triqué que atabokei na Jésus-Christ ne Valentin Mubaka lobaki boye bakaka ke non machine wana ekobimisa Chadari ou bien Vital Kamerhe comment ba opposant ngana mitunaka comment ba opposant lokwa muto kwa ndeko nanga Félix Tshisekedi tisiko ya comprendre kate ke non Vital Kamerhe Saint Snake azanyoka pourquoi ba comprendre kate ke non Kamerhe azali nyoka na kati opposition me bakanga makana ekaka role nini oyo Kamerhe ajouaka Oyo Félix Tshisekedi dit tout le temps à Zalagana Kamerhe. Tout le temps à Zalagana Kamerhe. Il y a une caméra de surveillance. Il y a un autre loban. Donc il y a des moutou à Zoya Kozoignos, à Kopé Sango Kanambe. Parce que Kamerhe, Moutasale Labiso, livre, pourquoi j'ai choisi Kabila. Vous comprenez? Kamerhe, yebi, pourquoi choisir ça qui Kabila? Si le lot par Ebisa Bisote, mais à comment on opposant en opposition. Le lot Olenganko Yewana. A comment l'occasion de la opposition. Au moment là, pour nous, bah moni comment bah que bah Fukameli Tintewana Kanambe, le lot bah moni que non, ma cambé comment au changer, bah l'ingi bah son gasu na opposition. Y a un moni toko Ebisa binoba opposant. Toko sala na biso élection, mais bon tiens nos machines au Isaac que non y a transition sa Kanambe. Transition sa Kanambe. Après wana 3 à 4 ans to koyé ba ko organiser vraie élection so ki yo tiseke de ko gagner yo mto ko gagner mais biso to ebisi bino ki non ndala wandala to kolanda bino ti na transition parce que biso to zana bino Yannick mais to ke nena bango transition to sa la transition to eba nana ko diriger Congo mais na élection oyo bazo sa la papa la ngai élection d'avance ko salaté on s'en va pas. Élection et Kousalate, peuple congolais, Bofungolaka Kamisu, élection et Zalate. Jean-Pierre Bemba Yewana, Lelo Eva Bazaïba, a comme Koué Bisabiso que non, Soki Nzambe, Nzambe, on s'en va pas, Azali, Soki Nzambe, Azako Mona, mais Maman Nangaï Eva Bazaïba. Tant que tu bendi bino matoi, jou yo lobi, boko kende élection na machine wana. Mais biso to leki na ba video to bendi bino matoi to bi ke non mama Eva Bazaïba, botika, botika, botika. Le lo bemba tala koma ba imilie bemba. Oso koma, bemba kei, ake ki sasa, ple, akei na gemena, ple, me lelo, otali, tant que bake na cour constitutionnelle, otali combien de personnes ba bimi? Moi moukia, pourquoi ville wana mobimbe bima kite? Bah tout va comprendre que Bemba Sten Tintin avant-tiri. Vous comprenez? Boko limbi sa pona mou wana pona nini na lobi bongo. Bemba ati kali ko sala ta discours mo kote na peuple o ayaki na libanda. A telemi na biro na ye, a ope saka a pepe mbote. Ati kali ko lobata iote, nanenga kei, nanenga zongi, melelo tala, aye ko bebisa, kredibilite na ye, moutou loko la.
kanambe akeno loba keno bemba ko postilité na mboka na ye moko Congo. Vraiment et ça passe na mawa. Puisque moi si na katanda ko na libala ozali première conseillère ya mobali na yo. Ozali première conseillère ya mobali na yo. Ye olive lembe tango ye na libala na tango bake ko toka ye sika zalaki. Ba yoko pesa ye kuna na libala ya ko pesa. Ba diaspora bazaki toujours na extérieur. Ba congolais belé bazan na extérieur ya mboka. Hein? Pona nini ya koki ko loba phrase wana. Oli aboma moto en tant que mwasi ya soi-disant kanambe moteki poisson Dar es Salaam. O yaki na babota so na kata mboka na biso. Bo mwana kango na ba YouTube ndenga bachaka ba photo na yeti. Ndenga yaki. O ya bomela biso musée. Koma akendo ko loba eloko ndenge wana. Oli alela nzamba yoka ye mawa. Na maladi wana batia ye na nzoto. Nzamba yoka ye mawa. Azo pele sali susu moto. Apre akusala mea kulpa. Ake kufuka ma. Kuna na Saint-Pierre. Na Vatican. Ake niko pesa bisangala ba or. Ba nini kuna. Ye kanisi yangona nzamba kulimbi saye. Ngayi na koki. Na nivo na nga. Na koki kukompare ngayi na mwana mwasi wana te. Olivi Mlembe azali assassin. Aboma batu pe ebele. Aboma pe basi ebele. A yebi ferite ko yeba naka un jour ko bimaka na poisa tala kende hôpital ba traité yo monoko na yo nde kanga ozane loko ko lobate na ba diaspora même na ba résistant partout bazali toza ba congolais to kotika la ba congolais zamboka na biso tozo bundela mboka na biso tina dernière énergie pe tozo récupérer ango nyangala kata mobali na yo wana akotika na kata mboka wana te ba congolais to komi ko yokana to komi ko yokana na kata ensemble pour une nouvelle république. Puisque ceux qui sont alliés ensemble, et longs en balamoko, et bien les babandouko y a déjà, to banduko lobali lobamoko, kanambe doit quitter notre pays d'office, na système na yenyons, y compris yope, soko kosonga na Zimbabwe, soko kosonga wap, dehors na mboka na biso. Tozo boto na mboka wana. Ako renyete pebe eleksyo e kozalate, peuple congolais, bana Kishasa, bana Tiangu, bana Moamba, bana Funa, bana Lukunga, bana ba Congo, bana Équateur, bana les deux Kasai, les deux Nord et Sud Kivu, bana ya Kisangani, bana Katanga, bana Bandundu, bana Kishasa na zone ya Tasete lisusu. To fongola miso. Tala ndenge balongoli ba papa wana bopoza na kati ya mboka to lobaka na bango, to kende na belekso te na kanambe. To luka to bimisa kanambe Rwanda wana na batura bango nyoso batika mboka na biso. Tango to kotika la biso moko Papa Mosengo a conduit biso na transition. Mais bayoka kite talandenge balongoli babemba nyonso balongoli bango na babadi banga wana tu balongoli bango. Alors faut to sala nini? Ensemble. Toza la bomoko. Boya. Toza la bomoko na kati ensemble pour une nouvelle république. To telema avec beaucoup d'énergie pour to bimisa nambi fo akende. To tikala biso moko to kenda transition. Bo boya be élection peuple congolais. Belekso ezalite bobo yango. Makambo ya papa Ngwanda ya liboso na koloba batu msusu ba mona kaya msusu ngana loba makambo papa Ngwanda ya msusu na loba kame na ngambo ya papa Ngwanda. Papa Ngwanda sali musala mingi papa Ngwanda sali musala mingi plasi ya zana wapese mbote lelo na pese mbote pase nandimi musalo ya sala okopo mais problem omoni oyo ngana telema ezaka kake no père abimisa successeur te a prepara ba successeur te oyo ba ko telema na bitumbo yo akangisa bana te oza ko prendre ye ayaki na boule ke no ye kaka ok no il fallait fungole ya batu musu pok ba kota resistance de le trouble oyo na ba opoza oyo ezate peuple congolais soki boyoki quelque part ndeko na bino azo lobela ke toko kende na belection te belection wana ekozala te Oye baki azande kuna bino azape kongole. Alobaki très bien belekso wana ekozalate. Foto kende na transition. Azande kuna bino kongole. Ata zolo bandenge wana. Kanambe musala na ekaka kukanga batu. Si reyel mandenge tozo kake akangiye. Me to telema. Fuka namba libereye. To telema biso nyoso ba kongole. Ndeko wana alobi diskour na ye. Pa kesyo d'eleksyon. Foto kende na transition. Ste kongole. Aza moto wana pe abundele pe mingi. Pona mboka marge batu mingi ba ye biye te.
En tout cas, tous cinq pensa avec beaucoup d'énergie, faut ba libérer papa wana. Azape mubundeli ya mboka na biso mama Congo. Tango koyoka quelque part ndekwa zo ganga po na mboka Congo. Ndekwa zo loba presque phrase moko obiso peto zo loba. Ah, faut on dimaye. Yango biso na kati ensemble pour une nouvelle république to lobaka. Tout congolais est égaux. Oyo Yannick, oyo Kuku, biso no tozali anga mama bena na kusala boyete. Biso no toza ba congolais tozala na bolingo. To libérer mboka. Peuple congolais nazo bonde la bino mingi. Nga mama na bino. Vraiment nazo bonde la bino mingi. Toza la bomoko. Félix. Koke na belection te. Balongul kandatire ya Bemba. Ya ba, Samé Badibanga. Ya Mozitu. Balongul ba grab ba wana nyos balongul bango. Papa o ya biso Tshisekedi ya ganyaki. Yonde motoko leka wana na belection yo. Ozo ti atembeke yo soko ke na belection yo. Yo motoko bima presida. Makulaka nambe za na Congo. Mwana. Tika. Tika. Peuple congolais, totalement, to boy a belection, to loba le loba moko kanambi fa kende. Babi manamboka na biso, biso to kenda biso na transition. To banda ko bonga mamalemba lembe, batu boni bakufi. Il faut to sala matanga na Congo, ya ba millions de morts. Paso bino boso mona ngote. Tala, na wote ko kufla noko nanga, dimanche, akende ki église, abimi église na 11h. Moi makasa yena makoloti ya komi nandako. Kakuna na Congo, na province. Akendeki konje na province, na Kikwiti. Akeko pesa mbote keke paru kuna ke nazo zonga le 2 septembre. Akomi nandako ba serviri ya le amelimai. Alobi na keko merupoze moye leki makasa. Apre 3 minutes abengi mba, boya ko pesa nga maya komela. Ba pesi ye mai. Asisi komela mai mbala moko akufi. Il faut bazongi sa yena mboka batamboka balobi il faut aya kotoyo aza mokambe monene na kati église kotoyo aza directeur école primaire kotoyo wapi nzela bande konanga bino bozokanga manaka ndam kanambe bawo bayebi Kikwiti balongole na Kikwiti na kati mutuka le même dimanche wana ti bayo kotela makota collectivité musango mwanzela mokeza li wana poke na mboka kote ya Monsieur Lumbi bawo bazana na masima nimba balungwa na mutuka bayo kukuta na wana. Bao baza na Kishasa, bazui babis, bayo kukuta na wana. 15 garçons na kati mboka, baye nzela nzela ya zamba, baye, bayo kukuta na bango nyosu wana. Babongisi tipoi, po nzele za malamu te atamoto e koko kota te. Babongisi tipoi, batye bembe, kabaka tata atamokolo, ndenge wana mulai ya mbinga. Batye tipoi, bazo kende na ye 22h bakende okuma na mboka. Bato baza kulanda na makolo, 0h bake okuma na mboka. Na mvuma wana nyoso, moto abebi. Bakundi kaka lendi. Kanamba salini, banzela wana nyonso. Ezala ki malamu. Lelo banzela nyonso wana ekufa. Bino bozo soutenir kanamba. Ya solo wana. Boko kende na be eleksyon te. So ki biso ba mama bato. Bota ki bino. Bo yoke la biso. Bota la ka musika. Bota la awa te. Pe bo bosa na ka nyonso kanamba salate. Pe azo ku kontine ku nyoko la biso. Bandeko boni bakufi. Boni ba limwa. Tomona bangote. Boni bakufi ba force commune eza combien bande kunanga toko suka wapi botika makamba ya election boya to sanga na biso nyonso na kata ensemble pour une nouvelle république to loba leloba kaka moko butu moy kaka leloba moko partout to zokende kaka leloba moko to zo récupérer mboka wana biso bato enor bato to za na simanda la wandala to zo landela makambu tu en loop na loop donc to lobaki biso toujours soutenir élection wanate mais toujours soutenir tout kindi na transition pour na to bongisa makambu oyo to kosala ya bien élection ezala ya bien na transparence ou ki no to voté président oyo akozala congolais akotambwisa Congo wana biso tout to kozala na terrain to koyeba nini to bongisa mama solo wana mais eloko biso to senga peuple bozala vigilant. Boza la vigila, machine wana ya vole, ata batye Jésus-Christ, yebaga keno, ako gagne nete. Pona nini, machine wana deje zali, memorize, na muto deja ako gagne. Donc, yango biso to lobi, to luka, to kutana, biso na biso bande kolanga ba kongole. Cette fois-ci, to tikana nou makambu ya ko fingana. To tikana nou makambu ya ko finga batu na ba internet na ba réseaux sociaux to luka moyen ke non to luka kokutana ko solola
ndenge nini foto bengana ba Rwanda ou bien ba occupant na mboka na biso. Bino ba leader ya ba opinion, bino ba leader ya opposition. Bemba deja ye wana baboyi candidature na ye. Mozito Kizenga boliaki na Kabila. Mais lelo baboyi candidature na bino. Donc ba mutu wana zo laksa bino kino yene nga za wana azanduki. Pona oliana il faut za la fourchette a moulay. Alors soki oza la fourchette a mukuse, donc yeba kino okosambwa. Yango to lobi biso bana enor. Tokozelabino na transition sa kanambe. Ya peuple congolais partout bozali ba diaspora ba résistant totelema. Totelema, il faut que na transition. Toboya belection, toboya. Toboya belection, nga penza na zo loba toboya ngo. Tozala bolingo. Na zo senga na zo loba na ba oyo, ba tsaka ba commentaire na kata YouTube. Avant tia commentaire raisonné. Tozo bunda pona mboka, mboka wana ezaya yo, ezaya ye, ezaya ye kuna, ezaya biso nyonso. Tozo bunda pona mboka, me botika kufinga kape eza malamu te. Botika kufinga, puisque mupanga nzambe, ekotela maka liboso ba oyo, baso kontinue kufinga batu. Tozala na bolingo. Nzamba tigela biso eloko moko bolingo. Bolingo wana, soki tosangisi, tosangani, tozo rekipere mboka. Nazo senga na ba upoza na kacha mboka na biso. Ba Marte Fayulu, ba Olenga Nkoi, bango nyoso, ba Adolphe Muzitu, bango nyoso, nazo senga na Félix Tshisekedi, na Jean-Pierre Bemba, nazo senga vraiment, toza la bomoko pa question des élections na mboka na biso. Ba élection na mboka na biso toboyi. Toboyi na biso ba élection na kanambe. Mboka zo okipe to koko sala ba élection na kanambe te. Kanambe fwa kende, to sere ye fwa bima na mboka na biso. Peuple congolais, bo fungo la misu, peuple congolais. Vraiment, il y a un loco, il y a un salabino. Il y a un salabino. Toza e belé na kata mboka wana. To telema, to boya na biso. Na mboka na biso to boyi. Papa titi a ganyaki. Moutu wana muyibi wana a renye kak. Bemba a ganyaki. Muyibi wana a beti matcha di kolo. To boyi beleksyon na muyibi wana. Muyibi wana fwa bima. Ifwa kende. Peuple congolais, toza la vigilant.